Bonjour et bonsoir fidèles internautes de partout dans le monde, Congo, Kinshasa, Congo, Brazzaville. C'est toujours moi, votre humble présentatrice, Jennifer Luanga. Jennifer Luanga, na Escamon Télévision, comme d'habitude, Boyebi, vous avez toujours wana la bino bateau bazalaka dans le besoin, dans le vide de recherche. Lelo na plateau nanga, en tout cas, nazanga mon côté, naza lelo na Pasteur John avec le détail Trésor Tchaba Komeka déjà ko balancer les biso invité naie. Mais avant pourtant, na Senga Trésor Tchaba a balancé les invité du jour. Je peux faire un dédicace à mon boss des boss Peter Bontou. Autrement dit, Souris Kongolo Moutumo Kouabou. Papa, bon séjour, bon rétablissement encore. J'espère que loin des yeux, près du cœur, au Kozala déjà. Ah voilà, je ne peux pas oublier Montréal, les Trésor Tchaba a balancé les invité du jour Nanga. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma sœur. Papa, si j'ai n'habitué à l'élo, d'habitude aussi on a banda kuiza que l'élo, tout le monde a réalité à ba église, il y a ba pasteur na biso, mais tout le monde a ba pasteur bazo bénir biso. Mais ma bala on zo mais la tezo kufa, c'est dit à quoi? Problème est ça bon. Ma bala ya l'élo. Et comme le quoi sapata ba chinois. Vous comprenez très bien? Oui. Dans le bi ma bala les quoi sapata ba chinois. Na miso ko mona ngoma kasi ekube za propre so ezika mvula matanga semele seni elongwe c'est mabala mingi eza lelo ya baposa ya nzoto ke bolingwa so ya solo na ba no clair mabala mingi eza oya moni ke nzala lekipa na bango kuti mobali moko na mbongo tikana mitika na kuna pona vivre mala alandi bolingo te makimi nzala so vous comprenez? Oui, nous comprenons. Yokanga na bien pardon. Batei mingi. Bakomi ko landa ba sentiment bandimi, pour ceux qui sentiment mundimi koti pa na été, a koza résultat malonga mbongo te. Moi si le quoi pia nga ba dima bien, na lukelo pe mobala malongo asala ka po libaleza na harmonie ba pia ngambo mbongo. Mais ça ainsi dit l'éternalité. OK. So vous comprenez? Oui, oui. Mabalo to yebaka, mobala lingi moi si na vérité. Azala pia katote mais le quoi bolingo tindie azambamba eza souté. Mabala mingo tozo kumisa lelo ke itala bango. Baleki na malamu te. OK. Mabala mingo moni presque comme na rond-point baleki na be preuve ko tia idée. Mabala ya ba ser na biso ba ser ba septande za mo bongo. OK. Landanga bien. Oui, nazola. Mabala ya ba nonati balelo eza mabala moko bibamba. Bibamba sunde. Bibamba la tiboy. Tellement ba fille opa mama bino ke umeli yo pokomi asana okenake na ngaka ko bala ngaba abali olingi muto olingi te mozo ki makama kela mama na keka libala po baninga babala est-ce que ekende na je bisayo oh libala nyosa fo linga za na choix ouais ndongo mona ka prince eza prince ba camion catégorie ba camion se les na prince. Mais chaque chauffeur a une catégorie à camion alingaka. OK. Chauffeur muso mone tala munene malingaka pour sene ketchi. D'accord si? Au moins chauffeur muso tala muke malingaka kumba camion munene remorque. Nano mona te mobala muke na mwasi munene ya munene. Nano mona te mobala munene na mwasi ya muke. Au moins te. Namona. Alors muso pe ngaka za na jeep. Yokanga. Chauffeur muso so mona ye na jeep. Mais alingaka jeep te for remorque. Ça zo poussa camion bika en attendant de mabala mingeza. Na mona mobala zo chama si lito zo se baninga ke pecho na lingika anatanda mais na linga na bolingo solo te mais fie ke panza sango ke na si mobala vi na nga yeyo na loba no berero eza na mabala tala on tuni si ja bien on a biso original nga mwasi na lingi aza makauma be famille ba loba na kokotele pesa bolingo na nga afinga nga te tali bino te sokuti boche makele to kimine musika nanu mona mobali taza mutaki sangani alanda mwasi na bandu ndatikala pe na kikwiti libela omona te bolinga solo adamu na eva ya yango wana ke bana bolingo pona ka poto boya mboka fo bolingo wana fo bolingo boya mboka ndeni na mona bolingo toke mboka tena ko katena lamba na makoni mais toke de Paris on dit que kata musala pona Paris kata musala pona voyage ya mboka tout ça ba voyage yango ni ata ça comprendre mabala ya kala ezaka na moko soka muninga souci vrai mobile okaka souci moi si nena ndao OK vrai mobile ngamo luki mbongo moi si molai mbongo na bana na kobeta kope ngamo ko na 100 000 pona ali afona tu na mer baninga fo bala baka yo penda moi si kango na kisa ta zo bazala ka boyete
wana nde frère bolingo OK keba na mobali yo alukaka mbongo soka azwi baninga bakomanda ke libalo ndire babalela yeye soka yo kolo mobali oui bazali nga mwasi nakuta lakisaki bambongo te solakisa mwasi mbongo oza zoba fo mobali bolingo eza ebele metambulaka na bafaçon différent kombo moko nga na mwasi na nga tokotala na boye makambo ezongi no normal mwasi mosusu amona bien fo bete makofi mosusu mpe po esimba fo afingo quartier mobimba bawolola yo nsima libala na buti ezongi malamu yo ka bolingo yo eza na démarreur nini yo nayebi te so ezokende oyo na wapeso bapisa ya bolingo yango moni avant bolata alliance fo boyeba nanu calcule ya trajet bokokende camion nyonso afe voyager bageorge ana essence eya na ta nini sae moteur bapine mabala mingi mpe eloko ezokabanisa bango bie eza nini olingi nga mpo na mbongo olingi nga peut-être o bogar ville etalinga te nzoka nde na mbuteyage akomema libala mpo tobimisa mwana nakomaka na mwanda ndenge olingi te so tozokende yo eza na mposa tokoma mwanda nga tokomika na kasa ngulu na pemi otolala nayebi te soko comprendre eloko wana mpe ememaka banomali na libala omona mobali mpo akende na voyage mosika atya bakisi na sa mbetu soko ozokomba mbetu noka toka nganga bakita mata ankoro bulu yeke matabididi o mimi a lapin oyeba biloko naloba wana na sa mbeto ndire marchandise okomema koli tala wana misala eleki mingi misala te mpo na katrage bokoma na ntongo mama kolala omudeko kebana kolala eza kolala na kolala ekeseni yaye na kolala mosu mvula ebandi na 20 esi na 4 heures célibataire akozingama na tolo kola ebembe baketika na morgue me bamari ezaka lere koluka kukwaya na shishia onaoloba nopolele yobina te yo soso kuti mobala manevre oza na demarere buto ebebi pa kolonga na ntonga totyama ya tie eza tokangika tomba lopango nalingi te po mwanda tosoki na madimba est-ce que marchandise okoma na obstructif etimeli yango oyo nazebisa yo original yango moni makambo tu foko george opesa bapiste clé libala ezaka mbongo te me mabala mingi mpe batindiki bino ya baprofit tala mwana mobali awuti poto tala mwana mobali azaka na mbongo linga ye oboya mobali avenir na opamba mpo yaka na apparence ondire piakere estce oyebi ke mabala mingi nzambe apambola bato bakomi lelo na mbongo ti basepeli euta na esengo te ya na libala mosu otali mobali na lipapa na triko ndimi te ye okobunga mobali avi na yo te azwaka ya moke mazaka na susi ozala lese okobunga mobali avi na yo te likambo na yo ezosala epasi ondire ye mobali tala na bano mobali avi na yo akokanga motema asala ekonza asombelo android me aza na telefone oyo asombelo telefone me ye azotamba na telefone moko ya nokia ya moke mokongo kutu polele batya ezemi na excitage avimba akoma okangeni élastique okopela naloba wana élastique mobile afi yeyo naloba no polele mais bino bolingaka mibali ya normal ya vite bino yaka baescro oyo oyebi kota awutaki te soki chauffeur ya mundele soki nani na camion katonga parke kuta kotya litoi te modele aparke ka car ntango otalaki théâtre na novelas balingi bakumisika aya parke na coin okwema moko mayanga ero sokota na mutuka na kotya ta litoi te mutuka kota libanda tia soki siki ezopanza na matura moke okayoko na se motema o kardachan kote nasalaka oyebi te camion azomema oyebi te ya nani modele kaka tozwi lokumu naoloba notala oyo nayebi so bafille ya kisasa balingi influence mwasi ya kisasa soko otye litoi ora tuna mpa na bango ke mama nazwi fiancé akobanda no na bakamarade so bakamarade babiki aza mobale malamu nde olingi ye so babiki aye te oboyi ye bino bolingi mibala ndenge nini bolingi mibali ya avenir te bolingi mibala ya besro lokola biso na maneti boso naye kotya litoi nakamwaka na anglais me nazokotya soko bamwa ya kilo na français putain de merde malikamuke my god yo ntango komona mama nazwi intérêt il a beaucoup étudié mais bolinga mibala boye o mibala français sa misala balandisa bana koleka bakoli romaric iber uni les fièvres okamaka komba bana soki ya masika yana fièvre arder ici bakombo moko ya gros mona gros mibala français bakosaka kosalaka na kofingaka tv
so batiaka mutu moko oh ye azali kutuma ye le teint azalaki illettré nga nalakisi bateme na basyllabus ebele libala français au vrai courageux na pays toza au 2022 au l'air à demi-finale avio pololo olongwe awa eza coupe ekomi pembeni talaki tatala matoko lebimiage et pour ça okufela wapi yo pan misu au l'air amaseki te na oyo bano polele au l'air ya technique de guerre kovivre lokwa na sera kala te au l'air moko ekenge ndako ezanga frigo batiaka 3 nzungu na moto te bokotikela ngo nani bapuku banani na oyo bano makambo mike elamba elifo koma na fra main bana so baleke bele mbongo muke beta chakula imbwa ezala kaka loso mélanger na pondo sika moko bana lokoso bande bango na nguba tinikele bango mai po peche kita tenga kolia dia likuita loso mona sundoli mama na toni nzoko nde mai kangi bidon chemin okolisa bana en peso ba piste clé oza revendication à droit pays ete so na lobani obunga te mwana amelaki mai mingi na buto asenga biloko te muke mama na chuba po bidon mai kangaki ezo décharger na butu oyo elalaki ekute na ntongo lokola bachauffele ya bandifisi sika yobi mécha pays te yo nakokufela bana olingi lokumu tro mbongo moke misuni oyo lere ya pondo eleka na ngai so bapaya ekosaka nalingaka legi mifere tro bana bazwa misisa mai docteur alobaki baliaka mingi matiti mpo makileke ekemba nzonga nde nzala ezobomba yobi shema okozisa bana te yo naoloba no makambo soko yokinga bafoye ekufi bino mpo na lofundi koma mobala aza na mbongo malonga tozobela honorenga balanga yo nakosala no mariage après 2 mois tokwei tokofuta ndako nde tokobomba libala wapi soki tosaki mariage te mbongo libala wana nga siko nasimba ngo natindi ko na cope nga mpe nabetela ngo cope ya nzela mai nde tobongi te kombele mabala baye kobala na kimokolo soki oza na mbongo bala soki eza emamemame lokola babiso oyo mama nakoso te bolingo ezaka na motema na aliasi te namona mibala alliance kindumba ebele namona mibala yaka tofana batamboa na vérité koleka mibala alliance vraiment nazoya biso clair o 2022 naotia yo original kosala via concurrence te soki ndako ekoti mbeto etoko lala mwasi soki alingi yo kotala place omemi ye te kotala bolingo nange ekei wapi c'est ça naoloba na yo mabe ya basi ya kisasa soki amoni yo na mbongo azoyambaka loko otyebi na match obunga mwasi te soki aninga chine na yo soki amoni okai na mbongo moke moke azosimona lipeka lokola mwana moke ya matendo kuta lobaki tuna jedi te tokende feche yango fo na changeka elamba fo nasomba elamba mosusu obaya na poche mais ezala piaka ongo simbaka masaka tika na nga kono naoka fievre ebo nzoto ya bien te ometela okuvrefeu loba noki nakota mpo mama baki wana réunion na butu seko ye piaka na kosebela nini mobali neti nga na timba na koloba te na fandi nye mais ntango napesi mokongo nake mungu na nzungu marchandise no reprise nazopesa bashema boyeba kosola na mibali mobali ayebaki mwasi alingi nga na alingi nga te na mwasi alingi mbongo alingi nde nga te ezali ko mobali soki aza na mbongo te eyambe neno ezaka différent namona mosusu bakati ya libala mpena babalana kobalana baa na ndako so mobali aza na mbongo aka mon amour ya john ton basebanika kiana lokola synthétiseur mais so azaka apiaka john atala kuna konga nayebi wana mobali ka nayebisa yo kokatela mobali bamangala kofinga bana na komba mobali kofinga bana na komba mobali naoloba no polele basi ya kisasa obunga bango te nzala moke rapport tishe bino osisa mobali valeur ondire bidama etoboka mobali na famille mwasi azaka so na mwa adiri te tellement nzala no eleka mwasi afundaka yo koma ntango oliaka bien ofundaka nga te mama tozolia bien boya ata congé kolia awa basi ya kisasa naoloba no clair bafille ya kisasa bazopropose na mobali mosusu ondimi libala me na poto otindaka fota mitakala koleka oyo kutu bosani bokobalana nga moko kolo soutien na mona te oyo ya poto kanga ya kotongola ya mitakala nyonso mona awa eza nini ezangi nini yoka ya poto azoverifie namoni nyonso me bapage complet ekoki te avant natinda code jeudi fo olakisa pena bapage nécessaire oyo nga na triaka wana oyo mpe kuna cheki naoyo biso polela kongo ndimanga kongo ekoti poto biloko aboye komema mapamboli ndenge nini vraiment omoni vi mabalo na bateyi bozwe basusu te bateyi bokomi na confiance ya mbongo koleka bandimi
eloko nzambe alobi te bokomi kosango na makasi mpo bakorompe na mbongo moto auti Canada France Belgique Hollande wapi aye aye na église apesi yo $100 200 500 parce obandi koba non zela nzambe alakisinga mwasi kobala oyo obandi kota na église fiyo ayaka kokorompe na ba $10 kobatama pembe na ba 50 oyo namoni yo tantine nzambe alakisinga kosa mobali moko malonga nzoko ndepo atunisi bango dime koya kitoko omona tanga kozwa libala yango akei mpe Canada bien eleki nsima libala eku ndongo ti oloba parce que ekufeli nini makambo nzambe atindi kokabana te profit ya mbongo nde tindi na bodasi abiso polele yebisaka mutu vérité namona jamais bese mobala lipapa ke omoni yo okobala mwasi owana be mwasi ya lipapa okobala mobala owana jamais wana eza makambo ezaka su te naoloba na yo pourquoi ya omoni nga ange kotyela nga litoi te tikanga na pota na litoi na nga nandimi nabima Samson natoboka miso me na dalila na nga naoloba no polele Adamu ye wana kolo fautif bozaki na lola sa témoin ko yengaka sa muta pembeni otikaka mwasi ye moko ba ko benge na satana che litoi o bolia mbuma oyo so ba zotama bango mbale nde baliaka mbuma nde biso tu lelo toka na lola koseka kolamba na makanisi so na shawarma pinye bimi lola mbimbi na mbimbi ko pumbele nyonso neti bandeki bo traire biso tato ya dege bima poko matongo talambeka nazo bisa yo kolota ya nzala ya moi mkomsi na ngana kufa nalali na nzala obiki so nalali na sentir na nalala susu na sapa yo boko kangate na ngana ke yo mame na ngana ke yo kokufesa kande boye nalali na nalala na kenda na pompe sa motif yo charge mai oui na ngata mela ta ba 3 litres demi popo sa mai esini mais oh en tout cas mboko yo Congo soto komitala soko komilo kumisa kanzana yango moni ko bala bozo bala bien mais boye ba ko trier botika mabala flatterie linga mobali na vérité yokela mobali mawa mabalo to baka ba mama baba na mobali ko to hôpital 6 mois ya diarrhée mama azolongola kwa mwana 6 ans ndazosumba yoko kokango mozo senga alliance 2 jours pa mbona koka botuto te na kola boyete kwa kolonga penya mobile kwa nga fokoka même ça on comprend nani ko ngangwe beba boy kongata mwana desa leli pa desa mazo sumba 3 po osumba we papa panga kama kaka tout polele mais ouais c'est plein ça controversé retardement ou bien débordement mboka Congo ça va perturbation ça va pays te na perturbation mabumu taba sabata la climat et baby na mabuma Congo et baby c'est tout na kati nalega debu la pamba na kama na wesebo na bima no kite bande ko kite ngabi komo kitana ya congé ko sumba nyongo na obombisa ube o makamuninyo perturbation tana omani adese mama na zelo polele libalo boluka ngava na bala turo na ko jojo ko camion yo ko koma pena matadi yo président basi muke fièvre webi hôpital nazo kokate ngani kabongo te ngana lingine nzalele kaminko le kamalade ngaso kanti no memo hôpital okotongola kana kosombe nde likater donc no fin de la beba no hôpital mbongo adibi kolo non okotongola ngabona oyana lumba okomemelo penda Congo belo ma na niki na tuti na chelo ma moto na niki sina bakisa po monganga na memi likater pe kwa docteur tina wese soko sakano sa dia mwasi na ngana tongoli yo ale sumba kuna soka site na finiki odra niki makasa yo okobika nga okobika hizo la to botala ngobo e otininga na zepe ba cliche tala seki est-ce que comprendre nga très bien oyo eza Congo vraiment so linga même ma vie on a oloba leso et puis keba Congo ndenge sawa conseil gratuit ko bala eza mabete mais ndenge so boma biso toyebi conjoncture ya kobomba libala te surtout mibali mingi babali babitina babalela te mama na oloba na yo mwasi mususu banda babala ibache na ndako ata mbwa soki bakangeli bafungola kata na 0 era tourner na lopangu mwasi a jeune garçon kota libalo ndire ki kumbi bakangela na cachot même condamné à mort
abimaka za mopepa katakata matiti na kasho mwasi banda kota libala batiaka litoi kande banda kende na bar banda kota ndako abota ti lelo me libona ane zalaka na ndako mobali so akuti mwasi na pantalon boye zuema emati alingi alata liputa lokwa bamama mpe na tolo mawa na babodi bakomi laisser passer omona mpenza jeune garçon biloko na alobo eza sérieux okotinda mwasi wenze ozokomela ye na papier lokola kobunga atanga na réclamation mwasi atie fufu mokeme ya yo eleki winga ozotyenga fufu moke na koyeba nga sai na fufu na nga ta na fungo te nasimbika nde na koningisa soka fufu ebini lokola bili trahison maka mama kuko olingi libala te nakosopolele olingi libala te nazoyebisa yo ndimanga ngatala na sekina fufu na nga koma sai na fufu na nge kokana na ya mwana ata aza somi na nga sai na tata fue bombarde sai na tata eleka toujours na kilo po ende aza équilibre ndako okokokanisa fufu na nga na ya bana te c'est la trahison ete so naloba ni komo olambi soso to le monani te kele bato bato misusu nga kolo ndako tikela nga lipapu na kingo est ce que eza bolingo solo eza de badémarche ya division ke to se séparé pour moi nalobi mbongo awenze na koyelobi 10 000 francs mais soki okia wenze bakoboya 7 000 mpo na kopesa bambongo ebeba beba okochange na moto ya micro nazaluka franc congolais dollar ebeba iririri okochange na bango yo mona mbongo osomona mbongo bandi koboya yango depuis na ndako change maafifi oyo te papa nde apesi nga change mbongo eza mabe si bazoki yango na transport ozotinda mwasi akende change mbongo na station ondira ke na mutu kende malema voki wenze kota station change yango kuna po tyelinga fufu dimi so otyenga babombe okamaka bambongo ya sikasika na macheri bafuti binao mama otyaka nga na bombi fo na libere naopesa bashema libala malonga eza na kongo kaka tokoma lobi keba na libala mwasi azotuna na voiture na voyage moyibi oui vrai libala okobunga te so na bongi talaka mobali ka soka ene ekolo apesi yo aene ekolo apesi yo mokolo kozana sengo surprise alio liputa bien surprise ipesa mama naloba no clair mais mabala kala ezaka bongo koleka lelo mais mabala lelo boyebi bafrançais baandroi bozotyaka mibali na singana oyebi combien de mibali bayini bafamille na bango likolo na bino basi na ndeni susu otya esinga na kingo aza na $20 cotisation mabala ngana na bali yo te mais nazokende okotise na mabala mosu ya famille na bino etalinga te basengaki $10 na mutu yo mpe kisengi nakopesa mardi nga okozwa 2000 francs cotise ekoki nga na bali yo mpo napesa ya bango naloba no frère mobali okwanga so balingo oza à l'aise fo oyebaka makambo osala mama libala kokóma na mobali ti bonuna eza pete te mobali azoba akosala libala epanzani likolo buzoba baseki bino nzoka ndebi kogere yo te vrai libala fo bogerane mobali akosimbisa mbongo kopanza gardi te ata nabi ke mama abina $50 ko bateke opese lobaka te $50 eza na moke tande mwana autai kobela récupérer fo tosombele bakisi mosu be fufu ezonga omoi te mama lupanga déranger biso mokolo wana topesa mbongo akurana ya mai talanga moko nde naza kuna okela boye tala na ndako fufu ekiti fo tobakisa ekolo wana soki olobi boye tala ke pembeni nakotongono na mosala chéri mayele mati lobo kuna ta mbongo toka ma bakisa 30 000 kuna so omoni mobali akomukana na 50 000 action fin tabombi 30 amwasi mabe aloba clair olinga ngai aza na mbongo te pillage lere nyonso mais namonaka kanai na miso bandeko nanga bakoya bazotelema libanda okoya kosenga nyongo oyo soki baye bazokota express ondire bandako ya leta oui naoloba no polele bana kuti basengi mai ya ti oyo oboti ogogoli bandeko nyonso baye ale babebisa yela bango masanga lokanga za ministre na lokotaka mbongo naoloba no polele mabala wana nga so namoni kaka boye nakoloba te déjà bida bolingo etoboki bando sila maleme nakomaka nde boye yango te naoloba no clair toza na chambre salon oza na zemi te wale te leki nona mama baye congé na studio tokopia na bisi nde nakotika na sengle nde ndako nanga nakomi lokwa mopaya nakomi olata chemise na wese lokwa moto abala te fo mabala naoteye bapolele yango moni ngai nakozwa studio moko ekokaka mbeto apamba lokwa kachi oyo akoya na fungolika porte ezanga rido boye maolala banzela zonga pas interdit fo oyeba bolingo
donc na laisse mutu musu nzala talaka ndako eza na éponge assez mais amona mbimbi te na tombola ngo na kotsa kwa nini coussin yo resola bi ba faze fo ba cha close so ba lambe ya kati awa nzoka yango wana bonga bi coussin na ngana ngaola bwete kingo swaka fona matisi na tombola bombi omono tika shema tendo yo livraison total ngana na yaki na yo pokola mboko fo mona 2022 fo ku batala na yo bisayo asekina ta makamna loba pete kaka nzambe nanga ko sala nzamba sa sala nyoso OK eloko bomi yo webi wana malitala na ko sote omoninga na technicien makambo ebele ngana ko si selo fufu mon limite na si selo fufu po ko telinga mutaba talia kite mais na si sinyo support mais te le pena yo okangi pe misute aussi dans la technique schéma qui ça ngaso so benga na ko lia na ko teso na nzala tin on est zengi na ko ka lia ngamo ko tele ka te photos za de wana bike budgetaire ye wenda on oban avant na kata liquide na bandi avant ce qu'on a maboko na bandi alingala mingi nini novelas tanso kama maboko poso na tiko na oloba te na kata on tande na odunda premier liquide na kata avant na tufona bandika webi ke film no takia novelas yani bako voilà fufuna kata bilo na simona na liboko boy bako boma elelo pona kimiso tala nzungu gabe na tele komani ki parti yango na bandi siko yo una ko banga kuna so lingo tana bandi bongo asase wana ko kimaki wana yo okay ko o kama ka fufu esi wana so ngape na maiba kange ka lelo mwani fufu ko amelima yangani asi tolia kinaye esenga no vele se kange moni fufu ebungi oba John Cena ko bungi sa fufu tala na pesa ba kodi ya mtaranga ye ngazo kama na Kongo zele ngana Kongo na ko bomba bana 30 ba ya gâteau kwa na Paris elambe lineli omoni fona bala mwasi mokaza combattante wali ko tambola mingi makolo koleka camion kona mwasi ko bala tala seki yozo seki mais so ko matabi so ko si sambonga kolonyo so nanje la oh so ke makolo na pesa ticket 1000 fe bâtiment romi nakosi okosi te oh nazo bisa yo ndako bana batonda ba betaka match tina butu ko tumba tefe minduki nakosi yo ba fasi balala ko kotona ndele kibango tika ba chauffer so monika bana bafanda ka mama na ko lokwa batu bakufela atonda kate bana na batanga ka bien te atola c'est un piso ekai chichi ekai duju yo un piso 1 ekai 9 okamo mais so tunika bokali ya fufu na bomba kisheni mama ngani na bomba kina kitunga je awa ayebi bokali place ezali yo avec etondeli yeyo tala na opeso ba piste clair on comprend tout le bawan on a bisio 2022 yango moni nzamba na balwa cha nyama lokwa anyoka mobali abima kamande fuwa museleke tabima mande fuwa mandefu museleke bima kaine lokwe kitaka we kitamula imingi nde mandefu mwana museleke te abisa ba shema oyebi batu mingi ba comprendre makam na lobaka te mais na lobaka makam eza facile OK soko yo kinga soko c'est compliqué yo moko na loba no clair nzambe atia biso pona nini nzambe atia biso ne sengwa bolingo euta na ye moko sabatu na moto tango po situko za yo ko bateke yendo beti to lokolisi yo yenda lukia bomba yo na ndengo ye moka lingi na bolingo na ye po soko beti calcul bato ba ya koleka yo na ba façon nyonso baza disqualifié na sa age na yo yo le la kozanga tina ba wolola ko posa pia kelo za na social vie mais age komi na ngo ebele baleka na mbongo ba koma kite osoma ngwana lo baka wana siko pour ko pesa nzambe faute na place yo moko na mkiloza compétent osoko c'est la nzambe ba frenanga ba blokanga nana bloka yo omi pesi botutu na pe na nani nga passer na ko ba mtuté ke ba mfuta yo nga moko mfutema na mona ete asaka na komini nini komelo na mona tena bambela ye yo boniko ete elio yo pe ki 500 keka o maninga na za bloqué na za ka bloqué mais soki ndeko kimamba ko bloka mawa na ngara mateo te wesa mateo ba goigoy ngai pa na ngacho komine lo nzamba lingi yo toke joueur ko sa mwana muke soki komi titulaire boko yambelo ko l'ancien na kosi te oya ta yebi ba soki za réserve boko mbesi ou bien te pas comme réserve na kosi te oya o coopérer na yo coopérer na ye ozo coopérer na ote pesa ye mbote côté masolo différent OK na to so comprendre je comprends visa boy soki bandi cop o la mkaka tongo bokomine ba pied
Ola mutaka tongo te koboya ete mais soko sana na ibite na loba nini maman na opesa conseil libala ezalo kwa na kacha lopango bongo za support ba voisins différents oyo moni ki alamba pia bana na yo pesa ko lambi pia bana na ye nteso na bilokuta oyo moni soki ozana eloko te mwana sumbi te so beta karasi maso bengo ya kolongo le nyama longo so asukoli mwana pembe na pompi azaka lokola ye keba na ye nteso na lobini bino bozana boboto mo kesanga mutunu makolo oke libala boza piaka na mobali bikola boboto elekom bimaka yanke na sima lopango na masolo beta ko ba ndimona baninga ya théâtre mobali ko pesa mbongo bana batondi biete moso kabila mama kukutinda sani ebongo mama elali oh kolondaku aya akuta ngana ngavo kaba biloko na bato pembeni fona tano relation ça diplomatique les relations remboursage ou non donner ou bien et ça na bini na pesa ba piste yamo na bifona bala kama expérience soki bolambi te na porte bazolamba kenda kufundika muninga suki obunga te mwasi muso azi muninga tiena makolo zo bomaka ba sililo kwa bamaka kumibale te bamaki te nzungu kobela leni parce on était na fenêtre mariage marché maintenant benga sikoyo même kokomba ngamo na simba ko na komba so benga ya kopeku akobonga su bamaki wa wapi yo nga technicien to vivre na mwasi loka ba missionnaire kende Al-Qaïda ngala ke Zambi yo mboka to tonda ka boye ta soko balingo ko za gâté ola na lesa omona mbongo lena na pesa ba piste so monika muninga kocha ka nsanya mbadi ya fufu technique mke legisa mai simogang mutawenza kosinga maeleki na koza fufu wapi mamela li benga ka ye mamela li na koza tamwa nini te on comprend nga très bien on mna mamela li mamicho zola mwa ninya chakuna yo baka tona ke wanjela bina koza kozo chama ya romi mezo bimeko ekolo kozo tonda na ba voisin yeba mwasi ya technique elambeli et puis il faut lamba c'est là que baninga balamba bongo kongola makana bongo lokole équipe nationale makale comme déjà au fait yo ka bonus ngo fona bala mwasi akanga d'abord motema wazela kanzala ti 20h oui kozana mwasi malonga okobetele teo na quartier na kobundo na liputa no na balabala yo ba libanda bo toucher mama bo toucher nga sala na sekina yo ba bundela yo ngana ko bundela yo pona bike muta solo yeyo eza mwasi te amoni makala na okokate babakisa mosusu perte na perte onde na saka na leta okolongwa epi na ngia mwasi ameka supu deux fois te équilibre débordé meka tour moko kotia musuni te na otana pembeni so teka musina sa mutema par na ye yango wana na oloba te na otaka na sani ntango ozokata na monaka ezalaki 7 déjà on va être ici 6 on va faire 4 et 3 yangani na tala tala so balinga na lekinganga na bikila osaka noke d'abord célibataire na libre nzala muke malewa yo ye na bominzo te ko melinga ngamo mbongo na ngamo ko meka vanga tiens kenga na lambi olambi mais faut tala mekeli mama ba ko meka so meka li papu na supu on a des contributions, on a des destructions. On dit que c'est un avantage en dingue. Quand on a libéré moi, ça joue à mon nez, ma casse, mon bras, je t'ai mouqué, mon mec qui m'y ming. Pourquoi son bras, ça mouqué? Le bras, c'est encore un bisou. Il faut terminer l'enjeu moko. Au bas, un dingue moko, tu as un dingue moko. D'accord si? On appelle ça la piste. Maman, on a et puis, quel ban a bandé ko balé kamingité. Et puis, nous avons remarqué, si vous avez moi, si vous avez un peu de connaître, vous avez un peu de bala. Ni bala qui ça. Si vous avez un peu de moi, si vous avez un peu de vous avez un peu de moi, si vous avez bango. Moi, je ne l'appelle pas maman. Maman, tu ne fais pas yaya, mais tu es lié à terre. D'accord si? Quand maman dit que c'est que vous avez un peu de vous avez un peu de libé. Yo mo yo mo ninga sono ko mo piaka ça tu bande no balungana ba fene mango bien tebe kende na soko ndo ko mapia piaka risque mukona ko sambongo bazonga kana challenger na bi arme destruction massive eza bango
soko za mobile obimi goigoy na famille mwasi bando bina na fête té soko ke fête bando sim so bana bango ba 8 ba la yoka ko bondera lokwa mutamboka lelelele na feste na beti masenzo yaka na ngoka toja papa koko tie osila yo masanga moto oye tikali yango omelaka obe na mususu kiti no pe moko ya bleu lokola pembe bakotindo te mozo talaka so na faina kukwena ke nango tina mi bon frère abolole baninga balelo se bakitse bafufulo kwa matanga paso senga we pima na mwana makolo bolola bon frère so komi bo silingala yo moningano fo hein ngaza bon frère kilo nete so comprendre yo moninga sa tante na 1000 francs na kutena bon frère ta mwana muke na ko saka nzoka za moko sia futa ticket epesa bango ke tokutani briske na lakio nzoka ngana ke makolo na tiki libala na komba kilo posi ba ke kuna bon frère na zaka na bambongo asi ya sika faut ba ko pesa libala kilo mama na biso vérité on a le basso au salaire en base vraiment 2022 quand on zongela kolo mukili ana mabena yote ndeko nanga buzobo moni na bato ebe toli bakute o mosala nzamba pengwi ye na nzambe na ye yo sambela nzambe ko boye église te pona pasteur pona frère o moninga na kotika la ko boya ngate nga kolo ngana sakananga tili wana ko sananga e simba te na ko boya nga te nalobia nabonga te esio nani ngande kolonga est-ce que nalele leo nzala te zaleza yanga mo wele man ngana kamwaka yango foko za kwa batata oyo soko zo mwana clair na libala te ayaka suna mbonga wenze kompe na ndako te soko azi 8000 akwa pesa mwasi 6000 yemoko 2000 ami koteli malewa obunga mtatondi na malewa te soko azenga senga ka batolupango wana tournevis tena kanga soke on dirait baye kotonde ba yaka na pa una bongisa ba ko baby kotonda nga na hivi sio mwana ka bana papa jani hakuna landa mama pesa nga pens bisimba simba ndao na sina tondi na okisana kitsa pona lala schéma so yokinga très bien moi si olobai na makamba libala tozo kinda to sukisa libala ndenge tolobike zo umela te pobo weleli okimi nzala omipesi na mobali okimi bilobalo ya baninga ebali so avant lokwa baninga babali yo po bali avant bala chekaka na lingi yeto te est-ce que muto na lingi pendeza vrai même mobali kolinga mwasi na baposa nzoto te linga mwasi na bolingo soke tindo ya solo ebela ba jeune garçon mona bali afin na mwasi 4 5 6 ans baboti ne bana pra boye et puis libala ba jeune garçon na mibali na Afrique simba bien te au moins na kaso mwasi aboti mingi aka mingi munene na developer ka koleka mobali akomi lokwa makoko mono bengani na lo bana simba mingi na poto bino pe ba seki sasa bobi régime te mobali za boengana sala bete ko lia ka matamati na ba ko mekele kabino mingi tani minene zo ka papa basala be omeki esa atati asinda foko meka weza na bulu kutoni tika boye mama foko meka nyonso ko kopo moko deuxième kopo boni be bana ba ebele na lo bano polele ndimanga bilo musu fotalaka yango na vie ona bino na lobite boyoka nzambe ayebiti na pesa biso vitoza okobala mwasi atanga te mais soka lingyo na respect personne en vérité lingé ma casque ko mwasi asisa ba classe ma c'est impoli c'est ça na kotika la suko linga mwasi te ko aza telo alingi ba français na anglais ba c'est impoli boko fane bozo solo zo ba projet libare kuna na android kaka atali saka ba nzoto na téléphone on dirait c'est tout là tseke mabe mwasi abala te tsa ba photo no nyoso sol kalibala nga soko bala te na autorisaka lata mini cha rouge à lèvres tambaka mingi na bazoka po mibala kisasa bangi masola match loka bakoko so ba otalo beta bazoka loka kana bomba Ukraine kote pa taba ko tala situ ko mamoko makile ko tuté na lela yo oza o pesi bango privilège mibala kisasa bangi makamba baji na politique trop mibala kisasa mona jeune a 24 makamba politique kota loka na Sénat ezali na remaniement bakotama na gouvernement constitution baki na mona moko zo tambusa bude fo man gana lekio na politique motambusi bude ta mboka ndenge memi bino match mindele bie koti ya Real na base côté aussi souci ngana liaki ta na kokeko lia ta ndenge bie kota ki bolole ole ki vita imana renaissance ke kwa na Barça lokata poli bengana kokokate zana souci makambo luka vinde boy
makambo ezanga mutu boza envoûté penza omoni Congo mobimba so ke na église kokweya so bazika Congo balongwe na Afrique bakena ngo église Congo mobimba ekokweya lokwa mutu abengana milimo bu to bimi ko makambo eza to kota na makambo eleka biso ndelo naloba no polele makambo etali biso moko na vite osalaka te oyo kaka mabende topona bato bakotelema na coin mpo bazelaka nani bawolola ye naloba na yo soko moni mutu azoleka na kopi ne boye koseka yo tofai na coin tolati bilamba soki ya nini osalaka eloko te moko mosi oseka kopi ya moninga aleki na fulu nga na kamwaka o kitoko o kifunda tala garçon penda Alexa fi boye o bololo oyebi teke babololo na Kisasa nde babomba bana na bandako c'est ça mama namona mutu na balabala tricot elemba tala charge azobomba etenga songo mais namona mutu azoleka ondire pe telefone na bekino tana na kunya engagement vie namona mutu na français na anglais babi mutu malonga mama ne escropo na kokosa basi c'est ça abunisaka basi kana sa français saka na mbongo te basi kutu bakabela ke mbongo pako saboka français na ngao na kosana na sena ti lelo na yebi bino basi bolingaka bentelo ne bolingaka mutaka mwana anglais alobi français asiliki na anglais ah mobala sir biso ba bantimba ba polo banzusi bolinga biso eh atato du jour sama kora compagnie ka sachet viva ete so comprendre nazo comprendre après so ba piste oyebi to komi na suka azeb sabato to bazolanda biso jeune garçon conseil na vie longola complexe OK kolenga motute komi pesa pe fotité oye komeli ekomi kongo eza na pante luka ndenge ozoluka kozala na souci ya vie il faut zana ba principe lokwa mwana alinga tombola musapi na tongo soki aza na ndako ere baninga bazosakana ezosimbaka ye azota aotanga ere baninga baza na souci bakenomena na babare batya masoko mpo basepela pe eza bien mpona ba 10 dollars bazwi bacope soki batekaki fere soki nini yo lere wana fanda kobongi eutaka na mbongo te eutaka na makanisi ere ofanda ozoceke mwi ashi nakomi nango so na na mwana deja na bota mwasi ata aza te mais eza danger ube na na foye to na na mwasi te otali bija parler likambo na nga na ndako soki eyindi ba 100 dollars ekoka te mpo pere alembi mama alingi akufa to akufi nde naza boye vi na nga eza molili nga na kofutela me ndenge ni mpo nazwa mbongo kofutela estce lokola natangaki te kope mosusu eza te ero nde mayela moto eyaka banda soki kolongola soni nga soki otie soni na vi nde okokweya nakomisaki sasa lokola na bunga na Gabon oyo aza na mboka mopaya kope nyonso bakobenge soki aza piaka maboya nde nakomisaki sasa nga to oyebaka nga soko moninga fo beta maboko lokola biera te na maji yeyo nga na kimpuka ya yo nini na mema te pona lia yo nga bongo sekenga na matete so na zimbongo na ke na yolo na koyeba mutazate boniko ouais merci beaucoup je tiens toujours à vous signaler